ma place si koye bat ke boza et belé poto décoller ensemble na avion ya pro Congo mag ba papa ou maman mbote na bino pe bon début de semaine. Te fungola pourquoi aller le pour na ko signaler bino que président ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi akuta na kibongo na prince héritier ya Abu Dhabi wapi epai ba Betty Masolo ya ko investir awa na kati ya République démocratique du Congo mingi mingi na makambo etali sécurité Thierry Kelekele ba détail. Na séjour na yekuna na Émirats Arabes Unis, boyeba ke chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akuta na kibongo na Mohamed Ben Zayed, oya zali bongo prince héritier ya Abu Dhabi, pe vice-commandant suprême ya ba forces armées Émirats, wapi epai ba beta kibongo masolo autour ya coopération bilatérale. Ba opportunité ya ko investir na République démocratique du Congo, na ba infrastructure, na énergie, na santé, na ba mine, na sécurité, pe na défense. Boyeba ke, beaucoup tani oyo ezali kotali sa volonté ya ko renforcer ba relation entre les deux pays. Oye zali komi mabango na création ya un partenariat gagnant-gagnant. Talatina, pona oye tali sécurité Émirats Arabes Unis, ba tali si ferme volonté ya Kosunga, République démocratique du Congo, na lutte contre le terrorisme, na S ya RDC, pe ba sali bongo don, ya 30 véhicules militaires blindés tactiques, pona Kosunga RDC na lutte antiterroriste. Nde na yango, ba protocole ya boyokani ye kozala bongo signé na Dubaï, wapi epai chef de l'État a kokende pona ko participer na 6e édition ya Global Business Forum Africa oye kozala organisé par la Chambre de commerce et d'industrie ya Dubaï en partenariat na Expo 2020 Dubaï ko banda mokolo ya le 13 kino le 14 octobre 2021. Population a kamwa ki komo na video moko ezali ko circule na ba réseaux sociaux wapi epai baza ko lakisa mutu ko kumba mutu ka na voiture topé jeep présidentielle en tout cas et pe sa ki passe pe mawa. Monsieur, est-ce que nous ressent les anormal? Hein? Oza même mutu ka na immatriculation président cela c'est mutu kumba na ndira c'est ça normal. Makambu eza koleka na na législature oyo to yebite to benga yango sabotage to légèreté e pa ya bakonji po onana ase na oyo ekomi koleka na na présidence to zali komi tu na soki rigueur ezala kate po mutu nyonso azali kosala likambo selon sentiment to pe humeur na ye to yebite to benga yango auto école présidentielle po batu mususu ba kende koyekola ko kumba jeep to nini na boye to beleli bandeko ya charrua automobile eske baza komona to baza komona te po oyo ezali kaka oyo ba filmé bongo oyo elekana kala kapela pe nzinga nzinga ba jeep présidentielle e koma kotambola partout lokola moto oleka boye omoni yango ozonga boye omoni yango o eza kokamwa pe soni e pardon badi ndenge kaka mutu wana a filma ki alobi ke bazali penza kofingisa pouvoir oyo. Bon fungo la misu 2023 kalate tolobi. Monsieur, est-ce que nous ressent les anormal? Hein? Oza même mutukana immatriculation président cela c'est mutu kumba nandira c'est ça normal. Non non madame, non tu ne paniques pas mais c'est toi je ce n'est pas normal. Il peut pas faire ça. Ça c'est la présidence. Hein? Mais nous on finit sa pouvoir là-bas tu bonne ni. Hein? Tu vois ça? Angambo mosusu ebongo ba ke président de l'Assemblée nationale Mboso Kodiampuanga yambaki na bureau na ye ya mosala ba diplomate africain o ba ki kubeta kaka masolo ya koyeba ndenge nini ba koki ko accompagner processus électoral. Ezala kibongo na kati ya bureau na ye ya mosala kuna na palais du peuple ndebi pai wapi président ya assemblée nationale Christophe Mboso Kodia a entouré na ba membre ya bureau ya chambre basse ya parlement ayamba kibongo mokolo lundi 11 octobre 2021 une douzaine ya ba ambassadeur ya ba pays africains oyo bayaki ko répondre na invitation ya le speaker ya chambre basse pe ba beta kibongo masolo ya ndenge na ndenge na bobimi na bango boyeba ke monsieur Rachid Agassim oyo
azali ambassadeur ya Maroc na République démocratique du Congo pe loko la doyen ya ba ambassadeurs africains azwaki maloba pona kotalisa ete ezali un honneur pona biso na ndenge président ya Assemblée nationale ayambi biso na cadre ya ba consultation régulière na ba pays africains talati na président Mboso atalisi biso d'une manière sincère pe na ba détail nyonso évolution ya processus électoral ndena yango diplomate marocain atali ici que likambu ya maponami ezali exercice moko très utile pe très démocratique oyo wapi esengeli ko prendre en compte pe ko respecter souveraineté ya mboka pe ya population congolaise natina ete ba prochaines échéances eza la continuation ya ba résultat oyo ko sa la fierté ya mboka pe ya continent mobimba pambate processus électoral ezali une question interne kasi motuna ezali kaka ete awa naba ambassadeur africain bakoti makambongo ya processus électoral mais kotoyo blocage ezali toujours ko continuer pona oyo etali désignation ya bakambi ya sika ya seni na 2023 élection ngo eko salema o ekozala nango te totuni kaka Kakala makambo etali Assemblée nationale boyebak honorable André Mbata déposa ki des propositions ya loi relative ya ba ordre nationaux et les kanaki ndenge nini Bolanda Balwa oyo ezalaki déposé epai ya professeur André Mbata député élu ya Louise na Kasai Central ya liboso eza ko porter création ya ordre national ya ba héros nationaux yango ekozala accompagné na double équipe ya institut pour la démocratie gouvernance pe développement en Afrique pe oyo ya chancellerie ya ba ordre nationaux et même maki epai ya général Matute Zolo André chancelier ya ba ordre nationaux Na koyoka professeur André Mbata na oyo etali constitution mingi na ebandeli nango législateur azali ko constater que moko ya ba cause fondamentale oyo ezali ko mema mboka na ruine ezali bongo ko balusa to pe ko inverser ba valeur nyonso oyo eza ko salema ba couche nyonso ya société congolaise ndakisa oyo ezali ko lekana na ba milieu religieux yango etali si ndenge nini mabe koti penza na bozindo c'est-à-dire Médiocrité ezali ko simba ata ko basantu oyo tokokaki ko ndima ata soko mokete na boye na kati ya ba antivaleur nyonso tangu ekoki pona ko tombola nanu basi pe mibali oyo basunga mboka bato oyo baza komi pesa penza na tina ekolo elobaki professeur André Mbata wane ezalaki penza ba proposition mibale oyo Eli ya Luisa Ayaki kotika na bureau ya Assemblée nationale. Bo simba kena o etali deuxième proposition. Ya loi portant création. Ya ordre national, ya bayro nationaux. Souwe ya initiateur. Alingi ba comble vide juridique moko. Po na mboka oyo. Moto moko te ayebi lo lenge nini. Ba komaka héros national. Na couloir ya éducation e bongo ba quelques élèves ya République démocratique du Congo babima ki na nzela pona ko singa na bakonzi bafuta ba enseignants po bango balingi batanga se meeting ba détail bango kosala marche de son tete kasi ezali lolenge mpona bango ya kotelemela mai ezali kolekana na bekole na bango kaka ndenge bokoki komona na bilili bana kelasi libanda loyembo na monoko ezali mpona kosenga reprise ya bakour pamba te balakisi bazali kotangisa te mpona kosenga naino lifuta na bango Kotala lolenge ba perda deja poso moko, talati na mokola lelo balobi, likambu oye koki ko continue boete, esengeli solisu ya malonga epesama. Ndetina, ebimisa ki bango na balabala. Likambu oyo etungisi baboti mingi talatina, babeleli bakonza leta baluka solution pona bana ya kelasi. Makambo ezo tala mbongo bango lokola ba enseignant bayebi esika nini mbongo na bango ebimaka ce n'est pas les parents o bazani na droit ya kupesa bango mpo ba penaliser bana
Ese ni bayeba kebane ze linda avenir ya lobby. Isengeli bana batanga. Et puis bango bazolo bakebaza église. Église azarakana bolingo. O bango bazolo sala. Ezo ezane tukozanga bolingo. Parce que nakanisi lobby na meka kolanda et mokambi na bango ya église catholique albike wezo salema na ba école ezo ta l'église catholique. Biso tozali ingénieur, tozali d'accord te na o bango bazolo sala wana. On va se faire combattre les parents. Je n'ai pas de problème. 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 Atika comportement na wana vis-à-vis ya autorité ya mboka ba kondi ya leta soki bokoko kakoza solution te pona désignation ya bakambi ya seni bozwa nanu na lombangu solution pona likambu ya kelasi ya bana pamba te boezali ko sacrifier jeunesse o ezali bongo avenir ya lobby avançons seulement po lobby e koleka lelo. Ni kamboeta li ko désactiver ba enseignant na sekopé pa ya ministre Tony Mwaba en tout cas ko faire couler kaka ba encre talatina honorable Mike Mukeba et Serge Tibin ba réagir na sije oyo na micro ya Olivier Vico. Na fandi na landi makamu Tony Mwaba zo sala na zo mitu na ce qui Tony Mwaba est réellement professeur d'université pour être en saka droit. Madame, il y a une grève. Il y a une grève. Il y a une grève. Il y a un droit moko babengi na lopoto, un droit constitutionnel et fondamental. Il y a une carte. Il y a une carte. Dans l'article 38 et 39, il y a une délégation syndicale, organisation Nango. Et puis papa si na ndingisa mutu ya ndingisa na mobeko li kunzi mutu nyonso a appartenir na syndicat oyo ya sepeli nango et lo kaliboso grève est reconnu na salarié nyonso ezali pe protéger na mobeko li kunzi constitution tozali nango en vigueur enseignant po o déclaré kazali a séché ba cours na cadre ya musala na ye c'est tout au plus 3 mois. Les enseignants grévistes sont basés sur la grève. Ils n'ont même pas encore fait. Ils n'ont même pas encore fait un mois, madame. Sur base de quel texte légal? Sur base de quelle convention collective? Tout sur base y a mon béconini. Tout le monde a l'ingala. Tony moi bas s'est fondé ou s'est fondé jusqu'aujourd'hui. Azoalolène doit qu'on désactiver les enseignants. Wana. Sur ce point. Là, Tony Mwaba n'a pas qualité et compétence parce qu'un enseignant a grévé, réclamant son droit le plus légitime, au Ezali Mosolo. Yaye, et qu'on laisse ça, yé na libota na yé, pour désactiver. C'est une violation grave, madame. Tony Mwaba doit démissionner ou doit être sanctionné par les élus du peuple. Parce que Mayazo Salawana, c'est en violation de la loi fondamentale, il y a 18 février, c'est en violation de la convention collective. Oui, c'est ici, il y a un enseignant dans le ministère. Il y a deux ministres qu'on doit d'abord faire tout pour que l'on soit. C'est Tony Mwaba, il y a Ram. Misala ya botongi ya veni revolution na kimbwa la kuna na komini ya munga fula ezongi population asepeli komona yango ndenge zali kobeta madada se mitingi pegila pe ba konstate. Ezali kosala esengo na baizaje ya veni revolution na quartier kimbwa la na komini ya munga fula komona lolenge misala ya kobeta avenir revolution dada ezali kokuba avec succès kaka ndenge bokoki komona na bilili misala epusani bazali deja ko placer ba barre de fer pour na kotia béton kota la ndenge misala ezali kopusana population batondi sami ne sengo kasi basengi accélération ya misala oyo a travaux ezo salama bien que avancé un peu lentement mais toza très content parce que nzela oyo sunga biso bato bandeko na biso ba moto transport trafic
à la fois pe lisusu yesu ko valoriser quartier watu banego vivre na état moko ya route d'avancement très délabré grâce à Fachi Beton l'auto zwinzela yango kimbola mobimba to zongiseli pe na président biso Fachi Beton Longonia. En tout cas, Longonia na baibazali kosala misala na esika oyo kasi e kozala malamu soki bobakisi mwa vitesse na esaleli na bino pambate lolenge misala ezali kopusana na bamvula oyo ezali deja kosanose e kozala mabe mingi. Avançons seulement polobi e koleka lelo. Inspection générale de finances, il y a Gilles Alingeti, balingi ba bakisa ba inspecteur na secteur na bango talati na basali ce qui teste ya recrutement dimanche 10 octobre 2021 awana Kinshasa pe na ba province. Wuta inane bazala ki kaka 60 inspecteurs na 2020 ba rekrita ki lisusu 85 pesiko e efektif eza ya 145 inspecteurs. Inspection générale ya finance IGF alingi a augmenté lisusu efektif na ye po bakoma na 200 inspecteurs. Gilles Alingeti, inspecteur général ya finance, a talisi ke kota la musala monene o bazali na yango ezali penza important ya ko rekrite lisusu batu natina ya ko atteindre ba objectif organique. Boye ba ke concours ya recrutement oyo ya ba inspecteur ya sika ya finance e salemaki awa na Kinshasa, kuna na Goma, na Lubumbashi, na Mbujimayi pe na Kisangani, wapi ba filière ebele ezali lokola ya droit, économie, finance pe informatique. Awa na Kinshasa, ba teste salemaki na UPC, lycée Monseigneur Chaumba, pe na centre Monseigneur Chaumba. Boye ba ke momekano o ezali koya e kozala bongo interview. Bo simba lisusu ke inspection générale ya finance ezali ko dispose na ba compétence nyonso o ezali ko tala finance pe ba bien public. Yango etala kape kontrola kaba opération financière nyonso ya l'état, ba entité administrative décentralisée, ba établissement public na ba organisme para-étatique sous forme ya participation ya capital, ya subvention, ya ba prêt, ya avance, topé, ya garantie. Office de dépenses publiques ODEP na mukuse sengi ba député nationaux ba sala musala na bango malamu surtout na likambo tali raman depuis ba bengisa ministre ki basa mali ba tilelo azonga te pona ko yanula na mituna na bango koka mwa ezali kaka kokoba kolobisa baike yango nini likambo ya taxe ya ram après feuilleton ya assemblée nationale. Ezali bongo tour ya observation ya dépenses publiques ODEP na mukuse ya kotombola mongongo pona ko dénoncer manque ya transparence na gestion ya ba recettes collectées na cadre ya taxe ya RAM na boyende. ODEP ezali ko benga ba député nationaux ya kosala musala na bango na ndenge elongo bani pambate. Ekolo Congo ezali ko bungisa 40% ya ba recettes oyo ezali bongo tracete na budget 2021 pe 2022. Bakobaki na kotalisa ete batu songolo pakala bakoki soko mokete ko se permettre kozwa pe kosalela na bopete nyonso 266 millions de dollars américains alors que mboka ezali na ba défi ebele ya ko releve. Ya kokamwa ezali ete na tableau statistique publié na ODEP oyo ezali kotalisa ba acte générateur ya ba recette ya RTPC. Taxe ya RAM ezali na yango kutu na kati ya ba taxe ya RTPCT oyo ezali bongo na loi ya finance 2020-2021 pe 2022. Ya koyeba lisusu ezali ete même constant ezali bongo na ministère ya Petentik wapi epai taxe ya RAM ezali retrace te na kati ya ba acte générateur. Kasi na koyoka Augustin Kibasa Maliba na bokoti ya RAM na 2020 elingaki bongo komema mokoka 25,1 million de dollars pona mokoka 38 millions de téléphones enregistrés au ezali bongo classé na ba catégorie. Kasi ba explication na ye e convaincaki soko mokete ezala ba député ezala pe na population oyo banso bazali kosenga se eloko moko balongola yango. Avançons seulement polobi ekoleka lelo.
Honorable Jean-Marie Lukulasi a doté immeuble à Sika na ONG na EG 24 aligné bango basala na ba condition moko ya kitoko chéri kelikeli. À très bientôt et kozala bongo inauguré bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye ezalinde initiative ya l'homme qui a la passion patriotique pe ami kotisa na vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi. Pona ko déboulonner la délinquance na vie ya bilenge ya mboka, honorable Jean-Marie Lukulasi bakisela ye double brassard. Eba ke, ndaku oyo ezali bongo siège social ya ONG G24, pe eko sangisa ba service ebele ebele, oye ko sunga ba jeune ya Kinshasa lokola, assurance maladie universelle, brigade ya protection de l'enfance, service social et d'insertion natina ya ko accompagné ba membre ya G24 pe li sous service ya ko telema la phénomène bombé o yezali ko détruire jeunesse ya mboka yango ezali priorité pona e ya dema 40 ans de pouvoir Jean-Marie Lukulasi boyende zalaka un homme social ezali nde oyo akabola kamuke azali nango na petit peuple kasi ezate ke yo ya yo ki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka koko sa population na ba polo na ba 5000 francs angaye honorable Jean-Marie Lukulasi umela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre yabo e penza e kosala eloko doit déterminer batoko teka bombe tokona na bango ti na suka. Population oyo bavandi na commune ya Kimbanseke mingi mingi pembeni ya cimetière baza kokamwa ndenge chaque jour au cimetière eza kobuka na se kobuka na banani bazali kobuka yango Jemi Makatembo a constaté. Kinshasa makambu baloba en tout cas ndenge kaka baloba kana lopoto on aura tout vu dans ce pays. Awa tozali na cimetière ya Kimbanseke makambu eza koleka na awa en tout cas bokondi masoko mokete toyebi te soki to confirmer keza bango tope batu oyo bavanda kanzinga nzinga mais o eza koleka na awa bakomisa batombu oyo bozali komona cop na bango c'est-à-dire bayaka babuki batom ndenge kaka bozali komona soit ba yibi ba barre de fer soit ba yibi mabanga oyo tala kutu mususu ndenge koyi awa na se selon ba information tozwi sur place cimetière oyo nanu ekokisi ata 50 ans te kasi toyebi te soki peza mot d'ordre oyo uti epai ya bakonzi ya mboka ba demolir yango kasi population ya kwa oyo ba komande kolela awa babuki mabanga bake bateki ba elisusu babuki batu baza kokamwa chaque jour balekanaka awa baza komona banzoto ya mowei eza kobima libanda bayebite soki eza nini alors que batu mususu bawuti kokunda bango kaka kala mingi te desordre ezali kosalema awa kobuka na cascade batu bakomi kotuna deja. Est-ce que bateka awa tondenge nini po banda koza komata deja ba fondation eza kosalema to yebite to loba nini bande bazombo abatomo awa tozo separate nde bazo sa mo pa tombo eza ya bangote ba bazombo ka mo to sepe angote nde tata makamu o eza vraiment ki toko mingi te parce que balobi faut to respecter respect ya ba mort eza te na mboka na biso na tozo mi biso mo pe bana ki mbanseke tozo mi tuna pe ba question. Tango ba yako buka ba tombe wana. Est-ce que l'été za na mboka oyo? Si metchero bozo mona pa me mata 50 o leta loba. Do batu msu bazawa po so bo pusa ni mo liboso kune ko bandako. Batu msu bazaba bakundi bango pa me mata inanino basalte me tozo comprendre e komi bandako. Mo pandi awa to koki ko constater que mabulu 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 esalemi bato bakoma ko yako timola makelele awa. Peba kende ko lesa mabota na bango. En tout cas pasi ya Congo e komi eloko mosusu. Ti batu bazali susu na respect ya ba woyite. Bakondi pardon. Botala nanuka oyo e komi na somo. Ba léopards ya République démocratique du Congo ba perdre match contre Madagascar na score ya 1-0 kasi boye ba ke bango ba kotika la kaka na course ya éliminatoire mondiale 2022 match oyo ilekana ki ndenge nini c'est missing ba kweyi na score ya 1-0 banani wana
Baléopor yekolo Congo oyo bayamba maki dimanche 10 octobre na babare ya Madagascar ezala ki na compte ya 4e journée ya éliminatoire mondial Qatar 2022. Bafof congolais bazala ki surpris na 2e minute ya première mi-temps pambaté Madagascar oyo akoya ki na Kinshasa na score ya 2-0 azala ki déterminé ya kolonga na mabele na ye na bwende batia ki Baléopor bi ya tongo kaka ne bandeli ya momekano oyo bi o etikala ki kino na suka ya momekano na lolenge o nde Baléopor yekolo Congo bay na kokwe na score ya 1-0 après 4 journées ekolo Congo ezali bongo 3e na 5 points Benin pe Tanzanie bango bazali komene premier na 7 points à chacun Bosengeli koyeba ete na 5e journée Baléopor yekolo Congo bakosala mobembo na Tanzanie pona kokende konongwa na sélection tanzanienne le 12 novembre na Bwende bakoyeba kosukisa momekano oyo le 15 novembre na Kinshasa wape pay na tour na bango pe bakoyeba bongo koyamba équipe ya Benin avançons seulement polobi ekoleka lelo. Population kinoise batali si passe na bango komona ko Baléopor ba perdre nzo kande sengela ki na bango ba gagner po ba augmenter ba point baza bongo na micro ya Semi Tsingi Pepe Gilad. Bon to pesa bango chance to pesi bango chance si Dieu le veut makamu to ezala pa ntambe bo football ezali que le meilleur gagne bo biso beto gagner bango ce qui chance les aller tous les gars ce que ça te attendre ni ton procès mais Daoud Alpemba ça a maillé de yende mutaza coach yende mutaza coach aye baluko baluko ça très important très utile et liker na ba yo ba zo uta le ba payer mususu marqué bande ko na biso ba congolais mais ba zo uta le ba payer mususu mais tant qu'il ce que to za pe na ba loko o ba zali a ba ko beta pe match kitoko ba ko soutenir pe ba l'équipe nationale mais to zo mo na moins négligence ça na ka ce ka et le ko na ko senga na bango base à la fatigue, base à toujours l'encouragement, courage ouana bati kangote, bata la oya libanete, bata la kati, ndenge bazo kobeta na kati, mais c'est encouragé, bango base à l'encouragement, ya ko continuer toujours balle, base à la faiblicité, bata toujours ne ligue, que le roi ndimeke bako beta match et coupe du monde, faut que n'encourage bango, base à la fatigue, base à la ya kolana maloba batute, mais base à l'encouragement toujours, ya sport. La zone de ministre de sport, ce qu'a fait ministre ya solo, ya bike dite ya solo, atel ma mama chalobi. Machalobi beta me comme telte. Biso do beti na martyr, to laxi ba bondeko, na bolingo. To comme na mboka la bango, et laki to match te remet bitumba. To sene na ministre ya sport na biso ya Congo, République démocratique du Congo. Allant de la match ya lobby. Ce qu'a la ndeli ya ngote, to ko sene la fati Adamsoné tout de suite. Tala ndenge to atterrir na magazine Pro Congo Mago ya poko alelo merci po bozalaki ebele po na kolanda yango tokutani mikolezali ko ya au revoir.